ba Gabriel ba komi ko leka ko finga. Gabriel c'est qui na famille oyo biso toza ba tete la Gabriel amta ko lobate ba ba mona etanga utaka ki sangani ya ba to bazar ba photo na ye ya ya choko totala age o tombo loboko bo zelenga papa tenti toza pe ba responsable bango ba na ba théâtre ya ki lelo ya ki pit hein tellement bazo kende bazo sukola bazo sala nini ba comme na ba trafic de fluence maman olive maman olive ba mon pe maman na biso Denise ayale ba pesi mukongo ba kimi et comme si maman na bambeli aminu mi balé bambeli aminu mi maman oh ba sali olive ne ba kimi ko kima ka yo un jour baza ba touté pe na cesse bazonga ka kuna ba kenda ko zwa mbongo ba liaka ko bon mon ngani defi ba osala ki pit na mino de bo mesana ko bimana bana mike ko garder ba personnalité bo na bana ya mikolo bo bomba ka bana bino bozo bo bomba ba age bo kuma bana ba 80 so ki bo yate biso pe to na tina ya binote o bozo ke saba ki ndumba na chine na luanda bo sala ba porno bozo leka bozo fingana inga shaba stewa to za même famille bolia bolela biso ya kosakana te to laksa bino ke to za na social de kuna biso to kundaye boye lisusu na bokul boye ko bolie bato balia mbongo papa wemba biso to kanga mabuku ba vina bango ezande emilelo papa mbazaki chef coutumier bambongo wane sala bango biente be cheke sala mela bango ese bako sosolate boye suna oya jaki tu remis na biso ka winner to timbeli tu de miyibi bino batata kala ba mama kala na ba pit na bino ba bimi lelo boso ganza rate soka boke kuna mbongo mabebo zibo lie ya mbela mini mbo woke kuza mbongo abatu bozo lia bozo ndima mutu wala te bo sala na ngwelo kote te bozo na ba dekale ba souvetement libanda ba string ezo monana ba sexy bozo ko lele mama shako zaki mwasa liputa mwasa sexy te ah pe place au sac ndumba ezate couvre fezo bandava batu bazo mema basango o famille bazo luka mbongo bazo sala bopo bazo ba 20000 dollars pa mama mama de mama Denise sa pese 20000 dollars elo ni bazo luka ata tozo luka mbongo wana jaki chaque wa sali carrière na ya 49 ans ezali ebele ye moko aleka ki na nini emission moko na landaki alobaki bo pesa nga mbongo na lokola za na bon moyo na li mbongo na bozo linga bo pesa nga so na kufi likambo te lokola esala makite tango za na bon moyo lokola kufi ba famille pe bako ko li yango esungi bango ata lelo ba te emission pe mon ni mamoko wa komia nkombo ya ta ya Jackie Chako diala eza pe malamu eza mabete lelo ya kei balelie non air pe bazo konne ole non air yo lo ti na mbongo wana te batu bakufa combien o baba ba kondi ba pesa ba mbongo yo to le kana bona banzela ba mbongo wana eza susute hein fami pe ko tele ma pe na mbongo wana ba ko boma na pe ko lia na kaka pona mbongo wana ah bozo mona non ba kundi bembete nde bozo mona ke fami bazo lempa lempa mais le loso ki ba kundi comme natanga ko kabola bo sali erreur boko ba ko bomana bozo mona ke maya mi se kauki bango bazo le la lisu mama cha côté ndenge za ka keno batu bazo le la bozo mona ke moi moi bato yo bazo le la nde ko na bango bazo le la lisu su te ba zui ba courage oh nde bazo simba mama ni boy ba simbe su te ye boko mona ke boya zongi azo le la te des acteurs de chambre noire et ça les soutenir comme il tout droit banda 20000 wane yé na so même ngana yo boy to ça sous sa maman chako bango bana souci te babi mbongo babi ba lié la ki maman chako te manani papa wemba te faut ba lié la maman chako et comme il relié la rabatou ba lo bien au clair ba ça clair ya so ba dit pa ba soda jour wana ba dit pa soda et yé ba bundisi ba bimisi minduki kaka boye ba landi ba artiste mwana mwasi moko ba na yebi na bosani kombo na ye a pasuki na likolo awa ba kote na ndaka batu ba panzi ba sani ba ibi batu ba telefone na ba soda ba kote na ba shamba batu ba sani e panzani ba mbele na iso ndaka batu e panzani ba ibi ba telefone prince lo ba ibi ba telefone na suka na lepsu to linga to kena a to linga ange to mwone ba zi defimo ba kote na kati siko ba zo bela nga na musika ye yo gabu ye yo songa nda ku ngabi bosaka na ngate bino mona eska to temi a to temi comme des personnes babi 20 personnes a to 7 ozo sa nda ku na sans ni bosaka ba obo saka na kuna ba monika ke o moya mo so yo moya ezate basi mja ba dimba demare ba ke bosa ma ba demare ba ke mama cha kaza mama mo ya quartier te ke akufi biso to zo ya otonda na po mama mama mo msu mama mari mo ateka ni kwanga na venir akufi Eza mama chako ni mtu akufi na yeba teso ba yeba valer nini o mama chako azaki na ngo to ya na pona sentiment ke zaka ke to ya omone ba misusu eh ezaka pas si to ta ndenge to zaka na mtu
ndenge to vandaka na mutu yango to sa to ko vana banda kute yango zo mona ke bato ba on linga kaka donc nazala ka wana pona mona soute maintenant vandaka na nazana na kabula ma ona zana ngona bato bazana elo sko ba soda ba osala ne lo ko fami na bango ba osala sko wana ndeza mabe bazo benga jipi bango moko bango mo ba benga jipi za mabe siko seke omoni nga na ozunga sko na emission suka o maasha kwa sala ka va ku fandinga lo bake. Bon, ça va, gouvernement, ça va, on a dit, on a confié dans la famille, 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 on a Mawe sila ndeni mutazano na ndaka malini mutu na wakufi, na wakundi te. Mawe sila bosu koso baku, mawe sila na mutazano na malini, bosu bakundi ye, abeti kanopu. Seki mawango izante. Te, 20,000 te, yomo ni 20,000 loko saka nango. 20,000 dollars te, mama, 20,000 dollars esisi, esisi fami mawa. Bakumi kopi, seske biso nito za tozo ke kula nambongo na bango. Toto ke kukabula mawa, na kukabula mawa, po, totali, mama oyo tozalaka na ye et puis plein oyo tozalaka na ye donc azalaki génération génération ce qui ba mama mususu ba koma pe ba pire na ba biso a partir ya ya mama chako po anini ninga azalaki na soso aye pas moi na 10 ans a comme na 10 ans soit aye na moi na boydo so tie na scène na moto na na joie na ye te aye bien pété a jouer na ye lokola si ba basi ba ye bana ka donc azaki cool donc yango biso nyo so pende to zaka ba cool to za pe kana to talaka to za pe génération et pas c'est vraiment ça na souci ma casse parce que camarade nanga na no benge camarade nanga na ya ke pa na ye na vanda ka sope na na voyage maka alors ka ye la nga pièce ali ku tanga bi boni boyeko ozo se nga mutu ya komanda ba oza oko ye la nga poza mwana nga oyo ka pe boni donc azaki mama moko yaya moko ndeko moko camarade moko bien mais le koleza mokano ya nzambe tobi tozong saka kembo masanzoli na mboka na ye po yende nzamba permettre tant do kelinga lia yo ce qui a lié yo c'est que nzamba I'm very, very grateful.
solo, bakoye bayo, nenge.